Merci à Bob Yanko, Israël Panzu, Moïse Mfuto, Bino Baye, Union Soboussouze, Nakangaï, Daline Boesti, Merva Imava, pourquoi pas, Maître Barnabé, Rachidi, Biko, que j'ai été salué, leur tué, et sans oublier, Jacques Mongala, Tozana Mama Djemelas, Néné Tourbé, Tomasolo, concernant vie politique, il y a RDC, sans plus tarder. Nazo Pesa déjà, Mama Djemelas, Mbote, Mbote, Mama Djemelas. Mbote, Mbote, Mama Djemelas. Maman, ils ont battu les billets, ils ont tout à l'heure, ils ont tout à l'heure, ils ont tout à l'heure, ils ont tout à l'heure. Merci, Mimi. Ils ont tout à l'heure, ils ont tout à l'heure. Maman, Dieu, mais là, c'est une tazali, vous son avino. Quand vous avez combattante, vous n'avez pas banda, banda, vous n'avez pas de l'eau. Vous avez dit que vous n'avez pas de l'eau, vous n'avez pas de l'eau, vous n'avez pas occupé. Donc, il y a un peu de l'eau, vous n'avez pas de l'eau. Pas de zongi, ça. Maye na biso to zongi sa mboka na biso to zongi sa somi ya mboka na biso na maboko na biso moko bana ya Congo. Mais est-ce que somi ya mboka ngo ko zonga kafe po bitumba ngo bozo bunda mama ndere to ebite soko ko koma na suka. Mama to ko koma na suka. Makambo nyonso ezaka ne bandeli pe na suka. Pe na moni siko to komi pembe na suka parce que peuple congolais ba komi ko fungwama. Yango na moni ke to komo koma na suka. Côté à côté, à ti, on m'a dit Bible. Et panzana mokilimomba. Parce que côté à côté, tu vas les marter, il y a une Bible comme mokilimomba. Donc, la biso peut être côté à côté, à boy, bazana mateu, à koyoka, bazoyoka, bazako ebisa pe, bana, bana pe, bazako tiana, mute ma pe na libum na bango, boye bake, toko bunda pona, eko na biso, ezon à maboko na biso. Mais avant de continuer, maman, tu as vu que papa ou t'es écouté, biso, le matanga, et puis moi, information à bande de pour Bazolanda. Merci mingi vraiment tozaki na mama makasi ya papa uti kotika biso akei kopema na ye mais lokola totikali na etumba munene ya kobulika to bunda pona mboka na koki ko continuer kaka kolala kana sete kanda ya mboka ezokota nga makasi yango na telemi pona ke naloba na ba ndeko mais les lotos en un système où le chef de l'État a consulté Badou, tout le monde qui va chez Bakendaki, tout le monde qui Moïse Katumbi Alekaki, tout le monde qui peut Jean-Pierre Bemba Alekaki, va comédien, va artiste, musicien, peu Alekaki. Consultation, on a est-ce que quoi aboutit on a quelque chose sur le plan social, bien sur vie à bah il y a peuple congolais. Merci mes maman. N'a évité vraiment. Ce qui président a dit nous, ce qui azo bonjour, ce qui azo kamisa nini. Parce que consultation y azo sala. Et c'est pas ça la consultation na kati ya mboko yo. Ezali occupé parce que mboko na biso ezali occupé. Na ba batu moko boye bo baza ko occupé mboko na biso. Consultation y azo sala. Ako sala consultation na attaque ki parce que yé moko azo collaborer les sous na bato baya ko occupé mboko na biso. Consultation mais mboka na biso biso nyoso to yebi ke ezali okipe parce que mboko yo ndenge ezali awa tozana bapaya na kati ya mboko yo oyo baza ko diriger mboko yo ye ya kosala consultation te problème ezana na biso nde siko toyoka na nde to bunda to bokolo to botola mboka na biso na maboko ya bapaya consultation ya kosala ako aboutir nango na nini parce que ye aza na mariage na ye na kabila bon mariage na ye nani esili te bongo ye ya kobenga biso tokende to accompagner ye na mariage Toto pesa ye toli basa la libala malam. Toto lo banim. Parce que biso tolingi angote. Donc, est-ce que koza, cela veut dire que koza bénéficité pour na peuple congolais? Et loko mokote. Toza na bénéfice mokote na kati ya mboka na nenge oye mboka na biso ezali okipe. Bénéfice moko ezalite. Et loko biso to continue ko conscientiser peuple congolais ezali ke to bunda to benga na bapaya de to zonga to sala concertation entre biso na biso moko po to yeba kokene ako sala konini concertation sali asili si rapport anga zo pesa na mais c'est lui le chef est-ce que il a les droits on fait sa rapport et pas moto peut-être pas ko pesa moko ki ba mikolo la consultation sili to zana tina na ngote mama ndenge zali wana bino batu boza ba journaliste bon nous garantir que sungabiso que population
peuple aye bake mboka na biso ezali occupé to bundande pona mboka na biso ke batu ba bunda pona ba récupérer mboka na maboko ya bato baye ko occupé mboka na biso consultation ya zo sala wana na monika ka bato ba sala na kabila ne na zo mona bango kuna. Ce qui a été le tolobio à Koutaïna, à Bachege, à Salibo. Bachege, non, nous avons dit que Bachege Bazali Batu. Mais le lion n'a aucun mot bango parce que Bango Bazala Kobenga, Bachege Banan. Bon. Et Zande Likambo, ok, bisona bisoto vanda, toloba, neto koki pour sala. Oye, concertation à elle, maman Tabo explique nga inane, na koe visabino et quoi aboutir ne l'okote. Et quoi aboutir de l'autre côté, mais façon aux autres qui ont été on peut être sur aussi la monconie une consultation. Tu peux être sur aux autres bénéfiques, mais idée à maman Jimmy là, ça le but que profiter dans mon peuple congolais. Mais les lois à faire miner, tu peux éviter parti qui en gros pour la consultation ou bien bah aux autres chefs de l'état aux autres qui l'ont parti à RDC ou en a et qui en gros déjà et pas bah Rwanda bien combien et qu'on commence à mboka monsieur sur un jour, maman. Au moins, on a outil que l'on va dire qu'on va consultation à Bissoyo. Et quoi à quoi aboutir de l'autre côté. Aza ko distrait peuple congolais parce que asa te kimbok. Asa te kimbok on est à distraction moko ya makasi et puis peuple botika kokota kana buzobo. O ezali buzoba. Hein? A te ki déjà minembwe. Un président de la République oza na pouvoir na maboko na motoloko la Rubero azali mutuba kangaye. Azali mutu akotambola na kati na bisote. Azali mutuba kangaye. Quoi yo te kimboka. Yo za président ko zo mesure na mukolo na po le la monique po zo mesure wana bi na distraction bango na consultation. Oh consultation comme distraction bien. Mais oui. Et kasi wana ezali famille ba belle famille na ye. Ya mwa zo ka distraction biso. Hein? Biso likambo to za nga to ange na likambo ya mboka. Moto ya solo solo ya kokota a ya akamba mboka oyo. To za nga na besoin na mboka. Betranger nyo soba bimana na totika la biso na biso bana mboka ndenge lokwa na okaka ba chef kutumie ba komi kolobake mboka na biso ezalo kola nzete e baluki misise ya likolo matiti ya nase ndenge tozali. Voilà, merci beaucoup en bozula nda ya mama Jemila sozubita toujours li solo ya Congo consultation to ki ke ba pesa ki Moïse Katumbi na Jean Pierre Bemba $250,000 si je ne me trompe pas. Mbongo wana ekoka ki ko servir te tant mosusu na tako bongisa banzela ba courant to blo mosusu il faut ba pesa mwe pa ba politicien toujours oyo toyebi ke bazape na mbongo mama nalobi na bino ke eza distraction bondiminga siko tozali atoza na basoda efale mbongo ndenge wana babakisela basoda po avi na bango eza malam po bato nde bakoki kosekurize biso eza basoda na bapolisie mbongo wana bazopesa yango na maboko ya bato ezokende na poche donc yango nalobi na bino eza distraction azo distrait biso azwa mbongo apesa na mutoloko ya Bemba aza mwana Congo ya solo aza deja na mbongo aza miliardaire Bemba Moïse Katumbi ndenge moko bokopesa ye mbongo wana eza lokola otie gutu moko ya maïs na kati océan il fallait ke azwa mbongo wana apesa na basoda ndenge sa prometaka basoda ke soda ya suka kozana $400 il fallait azwa bambongo wana nyoso tu apromet apesa na bango toza réside zo manœuvre sinel kutu tolobate bambongo wana nyoso akoki kopesa na ba société wana te ke ekoka kobongisa vie sociale na biso parce que toza na vite ao akutaki Thomson na $3,000 lelo Thomson ekomi na $7,000 akutaki mipanzi na 3000 na 3500 francs lelo mipanzi e komi na $8,000 est-ce que madesu kutu kolobate madesu akutaki yango na $600 lelo madesu ezali na $3,600 est-ce que bozomona yango ke pese loko ke to landa to ndima yango akutaki dollar na 16 sikoyo ezali na 22.5 boza komona consultation bo abimi se sumbongo wana a pesi yango au lieu et sala misala pona kosunga bana mboka ye moko asali 98 voyage et loko moko tozo mona te abana ko luka ba investisseur oso zui combien de pe abana ki ko luka bana mama oso moni combien oso moni combien ba ye be ke basi ba zui bana na biso na musala 3 millions ya ba jeune na biso babani musala tala bana ebele na biso ba sisi ba classe
baza au licencié de licencié de mais baza na misala te ba komi musu ba komi ba taximan musu ba komi chauffeur mais asana ba papier hôtel comment on appelle l'eau ba jeune musu ba hôtel ko kende est ce kuna pona misala ya ba kanga ko ba kuluna mais ba kuluna ba ko bi mebele te mama tongo ba toyoka ke libumu ya nzala azala kana matoi te bana wana bazo sala ngo pourquoi azala place yo ya ko zoate moi place moko atele makana tongo abeta moi libanga na e azuma mbongo place ezalaki moi muke a lufu bana bazokende asombi moi biloko na e ayena ngo bakati si bakoti akal bana baluke su se lokote venir ndenge tozali awa tozali coincé na yango tozolo bake to benga na ba Rwanda na kati na mboka na biso ba peuple batambola malamu bana balia bana basala misala bana ba débrouiller vraiment parce que tala nano moi sika mukeza laki awa boye bana bazoke ndeko somba somi mwa carton ya moko ya to ya mateka aya teke azui akemba ngwa basi ba baby si bake ba cheka balingi congolais a respirer ata esika moko te nyoso ezali kaka bango na bango to kosuka wapi toke ko zesu president president ya pia bala rwandaise to zana moya ko lebati. Voilà, merci beaucoup maman Jimélas, mais toi zo beta siko di solo ya ndeko na yo mwasi maman tchala mwana otobi bakanga ki e depuis avant hier lobe azaki libéré mais ko landisa mana ba dire ya chef de l'état kala ton azaka na mokonzi mboka te alobaka ane kozala fermé bakacho nyoso et sika nyoso bakanga bato kozala fermé mais chose étrange to moni maman tchala mwana bakanga ki na ane pour la nzembo oyo ayembi en gratitude ma bele balobi ayembi en bokeli président Fachi mbwakela yo pe na ebite mama ozuta ko ka nzembo wana lobe na poko ana na yambaki mwasi moko ya soda ayaki kotala ngaza soda kwa ayo kisaki nga nzembo wana me eloko ekoka musangai Fachi alobaki na biso ndenge ya zui bokonzi état de droit d'abord le baki ambo aye ko lo baki ba kacho ya mike mike ko fonctionner sur te et surtout aner o wana penza assurer ki biso ke soki ba kangi moto directement ba ko tindé na parquet parquet ndé a jugé mais na kamwe mingi et puis na ko lo bali kambo tchala mwana en tant que maman parce que ngai na za maman tchala mwana pe ya za maman et no ko to ko senga kana ba konzi na biso bo pesa ka ba maman respect chala mwana quelle que soit couleur na ye sika zali mais na kolanda ngote mais na kolanda ngonde en tant que mama bo pesa kabiso ba mama respect mama lokola chala mwana soka ayembi nzembo ne to ayembi biyemba yemba na ya yembaka oh parce que ayembi li président comme ya président ezana kati to yebite to zalaka na lwambo azaki koyemba ba nzembo ebele ebele awa bazako kanga ye na ngote oyo ozalaka kaka moto PDG oye banzembo mususu ayemba ebele oyo contre bako olobaki trone sika na yango batie yo pembe batu ebele balobaka ayembele yango kengo kengo parce que balongoli ki premier ministre yango ayembeli mais akangaka ete bakangaka ete mais soki ata kokanga te eza mwa mobali mwa malamu mais mama nazomona eloko ya pasi to yango sikoyo na Congo yango wana bakonza sikoyo boyebi ko respecte ba mama te kwa yo zala ozale siko zali mama nde muta bomba kyo na libumu ne 9 mois na mona ka periode moko mobutu batu balinga ka basala e coup d'etat ezala ka soki ba chako soki ba nani boy o coup d'etat basambi basambi me mobutu abimi na television alobi na pardonner mama wana na kati na bango parce que zali mama nde na pardonner et puis mama boko ta na likamba bote otumboli mobutu otumboli ba mama osa komona yo président soko lingi o régner na monde ozala bien respecter ba mama soki mobutu asala ki 32 ans parce que a respecter ki mobutu asala ka 32 ans 32 ans asala ki parce que asa ko respecter ba mama hein asa ipe ko lobaka otumboli mobutu otumboli ba mama otumboli ba mama otumboli mobutu ya mobutu asa ki 32 ans parce que asa ko respecter ba mama est-ce que nzembo ana tchala mwana ayembi ayembi atangi kombo ya mutu mais tant que mutu yo moko se sentir gêné ndoko lukaye ke tika na sala ebo parce que
biso to moni ayembi toza pe na bande ko na ba famille banane misu pe baza ba ingra bazali na kati ya famille ngaku tuna kusepela ke ayembi nze mwana biso pe toza na ba ingra oyoke oyambaki opokoti na famille après abaluka bandi ko salo mabe toza pe na bango mutu nyoso na kati ya famille ne azangi ba ingra te ingratitude oy ayembi wana en tout cas yo mutu yo yo sentir ke eza yo veut dire le téléphone veut dire que yonde mutu omiyebi ke nzembo ba yembeli ngai pa sokite okoye bangote mais kulandi se malandembo wana makambo lobby au moins quelque part a raison mais oui makambo lobby a raison quelque part quoi et ça la makanango et ça pena ba famille ebele mais yamonde na zolo bake mutu a se sentir gêné piqué parce que yebi ke o ezaka ngai kwa nga soki na vandi na oki na ngango na kosepela ngo trofo na tia kango pe na kati ya famille na nga ba yo kango ye parce que toza pe na ba ingra zeto matela ki yango ko kite la o ko sotete ka se sa bongo ke zali bongo ayambi kitoko diplome ba pesa ki yo me plan to to ba nanu mama je melase diplome et ba pesa ki yo ya ko pesa otanga te eloko te place wana pe ka lobi pona ba ingra ya famille mama place wana nde ya makasi mama o wana moto ayebi ye moko yo ke azwaka diplome te ye moko ayebi examen osala kolambo ebi kolamba te examen osala ozwa te elimo lakisa ke kolambo ebi kolamba te toza pe na pasi mosusu bakota mabale epaina biso bayebi olamba te bazali mais yo moko ntango okoyeba ke kolambo oyebi olamba te soki totia yango na matière ya politique veut dire oyebi eloko te na politique parce que soki totia yango bongo veut dire oyebi eloko te na politique aux autres salaka buzoba na buzoba donc à l'obi ma kabouébele mais maman j'ai mis la suite travaillé pe ndambu na époque à Mobutu surtout l'obi to l'oba nzembo wana stocké beta maki na époque ya maréchal souka maman t'a l'ingo zani attendez toujours l'oba ke non a yembe li bangote a boa ki li bangote souka maman t'a l'ingo zani l'ingo zani kama soke zaki na tango ya maréchal ako wae ko limbi sa paske azan maman maréchal a zaki ko linga penza ko zana problème na ba maman te comment ni azaki kolinga te mais est-ce que oh tolo bande bakanga ki mama tchala mwana et tolo bake peuple congolais azo jouer vraiment l'état de droit na lobi na yo état de droit ezalité parce que soki état de droit ezalaka ye ayebisaki biso première chose na lobaki nini ke nakangi bakasho ya mike mike kasho ya anere kozalaka lisusu te mais tango bakoti si mama tchala wana elaki si monde entier ke kasho wana ezali hein et là, c'est mon entier qui est caché à mes amis. Alors, place où on a perdu les sous confiance dans la maman. Pour à côté si maman, pour ne pas se battre à taille, parce que le petit gars est dans le parquet, tout le bazar dans le parquet. Mais dans le caché, il y a un air de sous. Non, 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 non. Mon président, au salima B. Au salima B, ma casse. Au salima. Mais au consacre à Bissoké, au côté même côté, quand nous sommes dans l'Est. Dis-le là. Batu bazo boma chaque jour na est bande ko na biso surtout ba mama mais soki ba mama basili banani bakobota lisusu ba pendende bakobota voilà merci beaucoup mama Jemilas là on continue notre émission les autres monde qui ça fait presque 6 mois hein, ba passeport ezo bi masunte mais tomoni Nicolas na ba réseaux sociaux président Fati a quitté ici un passeport n'a $99 et puis pas comme vous pouvez c'est quand même une bonne nouvelle ma pèse à moi passeport yo soke kuna moni passeport et puis passeport n'engeza wana et ça kaka na 253 ça yo ke kuna moni passeport ya $99 parce que actionnaire passeport wana ya pas passeport azali Jeannette Kabila ne mutu a soki paka na makamba ba passeport est-ce que yo ke lelo kuna o moni ke ba passeport azali o moni ke tant que le passeport est en train de se faire, le passeport est en train de se faire. Le passeport est en train de se faire. Passeport est en train de se faire. Nous avons besoin de passeport est en train de se faire. Tout ça, nous avons besoin de temps. Le passeport est en train de se faire. Nous avons besoin de temps. Nous avons besoin de gratuité et de la classe. Et nous avons besoin de salamater. Nous avons besoin de temps. Voilà, merci beaucoup, maman. Je me laisse tout continuer. Mais les loups, nous avons. Est-ce que vous avez des régimes régime ya kala ya Kabila na oyo ya lelo ya Fati Beto le président maman yo moko binonde ba journaliste boye bien ngo malamu okesenezali te tango ya Kabila tozaki na courante maite nzala
Kotanga malongate ezalaki. Lelo susu e continue sunde et susu plus grave les gratuité et enseignement eza sur place lelo bana bazo jour na ngo. Et loko moko te mama nga. Bana bazo kende classe baza kozonga. Revane na kola kisamino ata koko na nga moko azaliawa. Azo zonga. E on avandi kuna. Hein? Il godé. Azo tanga te nikolo ya ke bao kende bako zonga kotanga te. Azo amoni moya kende rezate to vandi na nda. Tokomi ko luka pe ango abo tuni pe passeport tokomi ko luka passeport pona bana babima bakende kotanga libanda ya mboka passeport ezate donc siko eye sunde plus grave les sous veut dire continuité donc Félix aya kana po a torturer biso penza ti misopwe kanga makali nini esa la est bloqué ye aya kinde po continuer yango makambo ya Kabila ayende a continuer yango ndena rolo bake atika ko distraire biso na concertation na yewana consultation. Voilà, mais maman, moi, les canissimes, vous voyez, moi, mon kid, mon n'a pas comme au bout de tout ça, la carte, carte, mon carte d'identité, un beau canaille. Les lots, on y est, ça, que peuple congolais, si les lots, 18 ans, Kabila, tous les qui s'y en gros, boé, sans carte, carte d'électeur, les lots, comment, comme carte, bateau rose en amour. Passeport et moi, là, tous ont répété, et l'eau, on y est, aux zanga. Peuple congolais a une carte d'identité. Au moment où Bakonzi est aujourd'hui Simawa, basana le Koso est bon, baso travaille pour na libumu na bango na ba famille na bango. Osa au moment, il y a un baso linga copé sa biso carte, likambo carte d'identité maman n'engolobi. Tout à la Bakonzi na biso basana volonté. Parce que ceux qui basaki na volonté, betoza déjà na carte. Bango baso linga ba jouer jeune na bango que ba Rwanda ba tonda na carte amboko. Yango je baza ko jouer parce que mboka ninyo ezanga ka carte d'identité donc premier pays onga na monika ka yango mboka nyoso na tambola ka tambola même na Afrika mbala mboko na monika ko ezangi carte d'identité ezaka ko ya biso toza ko yebate vraiment yango ni kambo ezo pesa ka biso souci to raisonner ka Marichal na biloko abo mutu alingaka mboka na ye. Voilà, merci beaucoup maman. Lelo vie sociale ya congolais pour nayo ezo kende malamu to ezana no mwa na kokoso moke mama vie sociale na biso ese beba ese beba e beba na ndeni tangu kaka Kabila azwi mboko yo makamyo sebe mais si kona komo pesa madame Obright raison moi si ona ya mundele tangu azaki kolobake mboka lokola Congo boko iko pesa ngona Kabila te azaki na raison moi si ona ya mundele mais le lombo ke lo mwa dena mboka Kabila. Ye mutatiki biloko nyoso te ye anome mutu po alanda suivi ya makambu ya zo salat anome obi la ki vote ya peuple congolais monde entier na mwana ya 3 mois soko po ngulumi ya koloba banome yo bongo kaka biso ata mwana ya 3 mois soko ngulumi lelo akotanga ka banomaki yo est-ce que bino bozola na malobo la mwana lobite bozola na hote me mama, na félicité au meloko moko nde couleur na yo nde eloko bangi sakanga. Na lingaka mingi. Il fallait tika la gana place na biso ba mama. Vie sociale ba congolais tozunga wana e baby côté nini? Tolia ka malamu te. Toza na maya malongate. Toza na kura malongate. Toza na hôpital a malongate. Obi mboko même mutu ya pamba mutu akokufa. Tala ndenge batu baza kokufa ebele pona kolia malamu te mbongo na maboko ezate ozobuna na pasi ozana tifoïde mais ozosomba aspirine po akaka elembisa yo douleur batu bazo kufa mikolo nyoso ebele to lekina batu bazo kufa soki na corona virus wana awa biso tozo kufa koleka yango. Voilà, merci beaucoup maman Jemilas que si nanga esuka po to ka bwana mokolelo to moni façon la mukezo kendele apparemment et panzani déjà hein. Lamuka bino soki bozolo ba lamuka epanzani ngana ko biso ke lamuka ezande peuple nem tutozo senga na bango ba lamuka lamuka ezande peuple lamuka ezali batute eza ba individu te ba leader tozo mona oh leader kinga te lamuka ezali de peuple et puis peuple wana nazo senga na bango ba fungola misu ba tala batoyo ba leader to na bango liboso. Mais so comme on est leader na yo asali mbeba longwa luka mususu lamuka ezande biso mama tant ku tolobe ntande eno kele na lamuki lamuka ezande biso peuple lamuka ezande biso peuple biso nde lamuka ezaba leader wana te parce que
Même à Tanga, vous pouvez s'en souci. Voilà, n'a mon amtolo à Bemba. Parce que Bemba biso to tia kende moutema na biso. Mettons mon aïe. Et pessi biso la mouka passi. Et sali biso passi mingi. Pour Moïse Katumbi, to zaka penza na confiance na ete. Parce que yé batanga toujours aza juif, aza ekolo na e belé, moi si rwande, mais Bemba te. Bemba za, aza mon a Congo. Toko se pelati. En tout cas, Bemba, message n'a pas sur ton sépelité, papa n'a pas sur. Voilà, merci beaucoup, maman Jemila. C'est comme une souka émission n'a pas sur. L'Ilobano est un souka gros à Nini pour un bateau n'y a sous balandio n'a pas sur. L'Ilobananga est un souka n'a zon senga n'a peuple congolais. N'y a sur. Peuple congolais. Et là, qu'on a zon senga n'a bino. Occupation ezali mboka na biso ezana bapaya o bazo dirije eloko nazo senga na bino to lamuka to botola mboka na biso yonga iye yeso to sangani to kobotola mboka na biso bolingi ba koloniser biso kaka ndenge babeli ba koloniser ka biso biso to kokoka susu nikamwana te ya kokoloniser botele manasengi boyo boza ba diaspora boyo botami na mboka nyoso bozali botele mabola muka. Kwa kombo na biso to pesi sikoyo la muka. Bo la muka, to bunda, bitumba ya mboka. Kwa na biso kaka tozolo baloba biso moko ekubongate. Biso nyoso kwen na kwen soki to bimi, to bundi po na mboka na biso ekozale sengo mingi. Po na bana na biso, bakoko na biso, bakokoloko, kokoloko. Mboka na biso to dirije ango biso moko. Merci beaucoup maman Jemila, c'est mon zan abate belé, partout dans le monde entier. Ba salutation na bakoko, na bano wazali banda. Vraiment merci mingi nazo pesa bambino Jemela Simbote na pesi mignonne Jemela Simbote na pesi Natasha Bazonga en tout cas boli misanga mignonne Bazonga na pesi Bertin Jemela Simbote na pesi Mimi Jemela Simbote na pesi Christine Jemela Simbote na pesi Baleki na nganyo Simbote na pesi na bébé Wonder Mbote bisika nyoso Baleki na ngaba zali boleki belé. Na pesi mino nyoso mbote, boza la malamu, pe ya nzambe eza la nabino, surtout ke toko mi barufele. Vraiment. Voilà, mama Jemila, sina ebite suko gope sa numéro à téléphone ou pas? Numéro à téléphone nanga na pesa kango na batute. Na gope sa mino numéro à téléphone te, bino moko bola ndaka, nga boyo katolio na zo pesa bino. Voilà, merci. Na lingi bino mingi ba Kongole. Na lingi bino mingi. Na lingi kolingo, na lingi bino, na lingi nde to bunda. Voilà, merci beaucoup. C'était la maman Jemila. Avec Nabiso, tu es ma solo. Il y a consultation. Tu es ma solo. Quand tu es le Kanamboka, merci Nabino Babolandi. Biso de partout. Merci na celui qui est derrière la caméra. J'étais les noms en fait. Tokutani Mbala et Simanga Nabino. Merci na maman Jemila. Nous avons un bon Nabiso. Ingeta na peuple Ingeta. Nous sommes basés dans la biseau de partout. Ingeta, Ingeta, Ingeta. Tosa makasi, la muka.